na kombo ya tata pe ya mwana pe mosumuli mosantu ya solo likambo oyo na ye pona kotalisa bana ya Afrique ya kolobaki Afrique debout na makambo oyo nyonso toza komona eza kosalema makambo oyo nyonso oyo eningisi mokili eningisi tous les 5 continents mais likambo oyo ekokamwisa ngai soki biso ba africain soki penza tokozala na boyebi te lolenge lobaki papa na biso ngunza na biso Simoki Mbangu likambo nini ngunza alobaki na tango wana na 1921 alobaki kaka likambo o etali ete tozonga na nzela pe tozongela kibokonzi na biso pe tozongela mabele na biso mpamba te tozalaki lokola ba Israelite na kati na Egypte tango nyonso Yahweh azalaki kotinda Moïse na Aaron bakende pa ya Pharaon motema ya Pharaon ezalaki penza makasi mingi pona ko libérer ba Israelite kasi tango Yahweh atindi ya solo Pharaon motema ne ezalaki ka makasi azalaki ko libérer ba Israelite te ke bakende na mboka ya Kana to bakende kosalela nzambe na bango balingeka tango nyonso ba Israelite banyokwa makakuna na kati na Egypte basalesaka biso misala ya makasi ndenge moko na biso loposo moyindo tozali konyokwama na maboko ya bamindele batika biso tokende na mabele na biso babongisa biso bakoko na biso yango ya mabele ya Afrique ya Kana mundele ayokela yango zuwa kaka mundele wana oyo azali kobundisa biso mundele wana asali makambo ya lolenge na lolenge mundele wana akundeli biso ya nzinga bomoyi pona nini bosolo ya kibonzambe oyo bango bayelaki biso babungisi biso na mayele na bango ya ba magie blanc bamemeli biso bamangomba na bango oyo ya kosambela bikeko babomeli biso to batumbeli biso mama ndona kimpavita po ayaki na bosolo ya loposo moyindo baye bakangeli to pasi mokimbangu 30 ans na boloko pona likambo kaka ya kibonzambe ya loposo moyindo baye lisusu bakati bantoma bakingo ndeti bapapa mpa dibuka makengo bakangi bambuta Andre Masuwa po bayaki na bosolo me tango wana nyonso mundele alingaka ko libérer peuple Afrique te alingaka ko libérer ba africain te akanga biso en otage lokola lolenge Pharaon azwaki ba Israélite me bazali ko bosana te Pharaon tango azali ko sala makambo wana ke ndenge ezalaki bongo nzambe azalaki kotia maladi soki batindi Moïse nzambe atindi Moïse pa ya Pharaon soki Pharaon wi koyoka nzambe ndenge kotia maladi nzambe akotia maladi ya lolenge na lolenge toyebi na epoke wana nzambe oyo batanga mokanda ya bomoi Bible bayebi ete nzambe ndenge kotia maladi bamai ezalaki kobeba maladi ya lolenge na lolenge mama banki babimaki mpona kolia mitu ya bambumu ezali kobota sika eza pe tikino lelo makambo esaleli bamindele tango nyonso oyo ezalaki bangunza bayaki po ete baza koyebisa bango botika Afrique asalelaki bonzambe ne ya bosolo ya yebi botika Afrique arene na mabele na ye ya Kana oyo tata Molimo Santu apesa ye tata nzambe mokeli me mundele azali kolinga te
mundele akotisi likambo ya nzinunu keto epa ya ngai moto moyindo. Lelo tomoni maladi ya coronavirus eye ebandeli na ngambo nini? Ebandeli ka na ngambo na bango. Kaka na ngambo na bango ebandeli banani bakufi mingi pe baza kokufa mingi. Kaka na ngambo na bango nani aza kolela mingi. Kaka kuna na Vatican esika basalaki mabe mingi, esika babombaki milimo ya bakoko na biso, makila ya bakoko na biso, oyo etangaki pe sagesse na biso pe mabele na biso, babomba kuna na Vatican mpona kosala nini? Mpona kokanga sagesse ya loposo moyindo, mpona kokanga mayele ya loposo moyindo, to kolongola loposo moyindo mayele to boyebi. Yango wana lelo eyindeli mondele. Mondele eyindeli ye. Tina likambo eyindeli ye baza koyeba te. Ke a libéré le peuple congolais. Asalela nzambe na ye. Ba yebisa biso vérité ki ya solo ki bon nzambe ya solo ezali nde kati na bino loposo moyindo. Baloba pende ya solo pe ki ya solo to tiki bino. Na bakoko na bino, na batata na bino, ba mama na bino, bibwele na bino. Mpe bosela nzambe na biso biso nde toyaki po tokosa bino tobongisa bino nzela. Po toyiba oyo nyonso ezalaki richesse oyo Yawe na bino atiela bino na mboka ya Kana. Oyo nazobengaki Afrique eza Kana. Oyo ndenge nzambe abongiselaki biso. Me mundele asepelaki te. Coronavirus ezali maladi ya loposo moyindo te. Ezali maladi ya kispiritualité. Eza tango mingi makila oyo ya bantoma ezali kosala vengeance ya makambo nyonso oyo nzambe ya mpungutulendo atindaki bantoma, oyo atindaki mama ndona mafuta Polonia, oyo atindaki mama Nzinga, oyo atindaki mama ndona Kimpavita papa Simu Kimbangu, oyo atindaki bangunza na biso nyonso po basala nini baya koloba bosolo pa mundele ndenge Moïse na ko bosolo pa ya Pharaon. Yango wana maladi wana ekoti pe tamboli mokili mobimba. Pourquoi maladi oyo ya ba-africain te ekoti na Afrique? Eza likambo ya loge ya ba-franc-maçonnerie. Eza maladi ya kispiritualité. Ezolanda balien. Bokomona me bapasteur bazali na baloge coronavirus oyo ekozwa bango. Bokomona bagouverneur to badepute oyo baza bato bazali na baloge ekozwa bango. Me yo oyo ozali mwana ya nzambe, oyo tata nzambe asalaki yo na elingi na ye moko ya solo yebaki coronavirus ekozwa nango yo te. Etaki oza na lien moko te na le monde en ténèbres. Otaki oza na lien moko te na magie blanc. Yebango etaki kozwa yo te. Mais soki ezokota na Afrique bozomona ngo tozwa ndambu ndambu ba 4 personnes ou ba 20 personnes o boye te. Eza ezolanda nde balien batalisman na bango bakoti. Donc nakopesa bino moi conseil na bandeko na ngai na leki na ngai bino te po bibo ba tango nyusu boleki kaka ba ngunza to boleki kaka papa Simo Kimbangu na makambo ya ezangi tina. Mais na moi o ezaki kibozo bala ngai na yebisi bino kaka boye bozo ba loge wana bobwaka yango yango ekosala ke po tondisa épidémie o na mboka parce que bata loge ba leki trop ba église ya benkanka ya ba margari ya ma église moko bo oyo eza kute sengeli kutata na mboka oyo résister te. Mais gouvernement atiki awe résister au lelo oyo peuple congolais anyokwama. Lelo coronavirus talo bozo lukela ngo vaccin bozo sabete bakamata baloge na bango bakende kobwaka na fleuve Congo. Bakamata baloge babwaka na fleuve Congo. Batika mundele asibire tumbu na yelo ndenge Pharaon azali ko sibire tumbu na ye tango yawo na kotinda Moïse akende koyebisa ye ete a libéré ba Israélite. Ezabe tumbu ya mundele azwi yo matako kufa mingi. Lelo tozomona ba prêtre kuna na Vatican kokufa na likambo nini baloba bosolo pona nini banyokoli bantoma na biso nyonso po balobi bosolo. Mais lelo ata ntoma mundele abuki lokuta nani akokanga ye, nani aza na pouvoir ya kokanga ye. Mais ba oya biso baloba bosolo balongo biso na kibowumbu mundele alinga te mundele akanga ye. Tozalaka ta na droit ya ba avocat te oyo toyo basambela biso papa Simo Kimbangu na droit ya avocat te eloko moko te pona nini alobi bosolo po kaka alobi ne kaka ke un jour biso tokokoma lokola bino bino pe bokoma lokola biso pona nini bino boza na Bible na bino
boza na prophète na bino, boza na nzambe na bino, boza na maître makambo na bino. Bakangi papa Simon Kimbangu azaki na droit ya avocat te. Yango yindeli bango. Yango maladi eterengani na bamboka na bope bandako na bango. Mais Afrique oyo ezali etere bangi bakanga bangomba te. Esengela kinde batelemisa mangomba ya solo esambela mpoete kimia ekota na mboka na lobi te ke ngai nde nazali moto ya solo pe nakoteli mangomba ti mena baki esengelaki batika mangomba oyo ya solo esambela. Tomonaki yango ntango président ya république ntango nsima ya koganye baélection asalisaki kilt asalisaki kilt ya action de grâce. Kilt ya action de grâce wana asalisaki ezalaki na bolamu oyo nzambe asalelaki ye. Mais lelo oyo mpona nini te mpona likambo ya maladi ke gouvernement to président ya république ya organise kilti moko boye ya baprophète ya basali ya nzambe basambela nanu mpona likambo oyo etali maladi ya coronavirus. Parce que mundele ye moko dega azokufela na yango. Tozo comprendre ke soki awa na Congo soki kibonzambe kozala te, siki Congo si 100% tokotika la 30%. Si 100% tokotika la 30%. Tozo se eloko liboso oyo ekoki kotia kali na makambo ya coronavirus ezali ki spiritualité. Ezali ki spiritualité. Tozo respecter ba consigne nyonso bapesi biso. Sokola maboko, distance, kokosola pembe na moninga te, kosala boye te, mais to respecter na biso prière te. Ata mangombe kosambela te, mais ata kilti moko ya mukolo moko ya ba pasteur kaka to ya pe na stade de Martini to sala ki eloko ya action de grâce pour na élection to sala pe kolela pour na maladie ya coronavirus esalami te bakangi mangomba. O mangomba otango bakangi yango engenge za gouvernement etelemaka liboso koluka kokanga bangomba oyo ezala ba science eka bangomba oyo esalaka na bosolo te. C'est le temps wana oyo bayiba kokanga mangomba wana po emeka komema makambo mosusu ya le monde ténèbre te. Eza maladi muso yaka ke eza ba sirene ki basanza kango kosanza basanza na mokili ya visible basanzi yango kosanza butango basanzi yango banani oyo bakolisa comme maladi wana ekola na mokili ya visible. Eza ba partenaire oyo batongiso mu église na ba enkaka ya ba ndenge na ndenge ba science okilite bone batonga ba maladi wana ya solo. Naza kosenga na Afrique debout totelema tokomi na suka po tozwa kibokonzi na biso pe kibonzambe na biso oyo tobungisi panda ntango molai. Kibonzambe oyo bakundeli ndo na nzinga bomoi, kibonzambe oyo batumbeli ndo na kimpavita, kibonzambe oyo bakangeli papa Simon Kimbangu 30 ans, kibonzambe oyo bakateli wa vitakanga mutu, kibonzambe oyo bagomeli bantoma ndeti papa Mpadi Buka Makengo, kibonzambe oyo tozongela yango. Nasengi Afrique debout, nasengi kaka bangunza nyonso tolingi tolonga na biso, tolongola bokabwani, tolongola koswana, tolongola bitumba, tolongola polémique. Biso baso tosalaka lingomba moko ya motema ya Yawe, tobundela kibonzambe oyo bantoma ya kala babundelaki. Lelo oyo tozana bato ebele oyo bazali bakoko pe bazali ba mama to batata na tango oyo bozotika kaka biso bana milo na kibowumbu. Sikoyo bana oyo bakoya bakope bakokontinue na kibowumbu wana yango ke etake ntumwa oyo moponami ya Mfumu Kimbangu na lobike nazali Mfumu Kimbangu te ndenge bamisuko bakenga nde Kimbangu ndeko sisa musala te na lobi nazali envoyé spécial ya Mfumu Kimbangu na kosala likambo oyo tata na ngai atindi ngai, na kosala likambo oyo tata na ngai alobeli ngai. Mais namoni tokomi kokende na suka, si tokomi na demi-finale, si tobeti déjà demi-finale tokoma na finale po tozwa coupe oyo coupe yango toza koweya nini ya kibonzambe. Esengeli pe biso tozala mitu ndenge pe papa alobaki yango na mbanza nsanda. Esengeli biso pe tozala bato ya minene, tozala na Bible na biso,
tozala pe na prophète na biso tozala kibonzambe na biso yango wana kaka biso moko ba africain tokotombola kana na biso lelo oyo kobenga lisusu Congo te to Afrique benga Afrique eza kana ezali mboka elaka oyo tata nzambe alakaki loposo moyindo akozwa yango nde mundele akotisi keto nzinu kimutya mabe oyo Kaina azalaki nango deva Abel yango wana mundele akotisi ya loposo moyindo yango wana sengi na peuple congolais na sengi na bana nyonso ya Afrique totelema tolongola kibonzambe ya bapaya baloge oyo ememeli biso beyelateli ya ndenge na ndenge belobeli ya ndenge na ndenge betamboleli ya ndenge na ndenge bevandeli ya ndenge na ndenge atuka tolongola mpenza kibonzambe wana ndeko nanga oza pasteur ozalaka na 1000 personnes na l'église na yo okanza teke soki olongoli loge wana peut-être ke église ekokweya bwaka concentre nzambe ya solo okomona ete po tolongisa mokili po pamba te boza kosalela baloge boza ba 1000 personnes na église na bino kombele bato bozobungisa nzela mpe bozokontinue kokanga bango kati na kibowumbu wana bamindele bozoyeba te yango wana naza kosenga na Afrique debout baprésident de la République ya Afrique Union africaine nasenga bino botelema botelela bamangomba importe ya bamindele na kati ya bapays na biso bamangomba oyo ebebisi ba jeune garçon bamangomba oyo ebebisi batata bamama ekotisi makambo na ntango ya kala ezalaki te bakomi kokondane bino baprésident na ntina kutu te me nzoka nde eza na bato oyo bazali kosala makambo wana nyonso wana eza mundele alingi te toyoka na biso mundele alingi te tovanda kiti moko mundele alingi te tolia sani moko mundele alingi ntango nyonso division asali monduki ne ya munene akomeka awa na Afrique bango na bango de banda kokala na babundaka te kaka soki oya kobunda kopesa minduki na bapays kaka ya Afrique tobomanaka biso na biso en tout cas tozonga bato en tout cas bana ya nzambe etaki loposo moyindo lokola ngai mabele ya bansetre na ngai mabele ya mfumuki mbangu mabele ya mama ndona kimpavita mabele ya roi vitakanga milimo wana elamuka tobondela biso bangunza milimo wana elamuka même na ba réveil bakobongwana na bango bakosambelaka le dieu le créateur ata bazali kobaki nkombo ya kinga te na se ya makambo wana batandika mosusu ata batali nkombo ya nkolo Yesu Kristo na se ya nkolo Yesu Kristo na makambo na bango misusu ata batuso kotanga kuma mfumukimba na se ya mfumukimba makambo mosusu ezali yango wana biso banguzi ya solo tobula ndenge bapapa na biso bakoko biso babundaki mpona kobundela population mpe kibonzambe mpe mabele na biso mpe richesse na biso mpo tosala nini tovanda kimia toyeba yango ke baisraelite sukasuka bitumba esilaki sukasuka bakotaki na mboka ya Kana sukasuka Yawe abongiselaki bango mpe basepelaki na likambo nyonso basengaki Yawe bongo biso mpe ba Moïse oyo Yawe aponaki na kati ya mboka ya Afrique po tolongola Kongo yango na kibowumbu to Afrique yango na kibowumbu tokomi wapi totalisi nzela nini biso nyonso miso na biso komika na politique poko na kopesa mituka bata kopesa mbongo bata kopesa ba prime bata kosala boye bongo sikoyo mpona peuple epesa biso prime te mpona peuple epesa biso mutuka te mpona peuple esala biso eloko moko te yo tokokobundela bato tokomi koabandone bango mpe biloko ya mokili non nalingi biso mpe bangunza tokufa ndenge bayakala bakufaki mpo biso lelo oyo tomeka kozala ntala mwa mpe towumeli na souffrance oyo towumeli na konyokama oyo towumeli Afrique debout tokomi komona maladi ekomi koya epui na yesa bino likambo oyo bokomona bokosutuka nango eza trop maladi oyo bomoni moko mibale tikali oyo ekoparalyse mindele lelo bomoni yango na ngambu ya bachinois lelo bokomona yango na ngambu ya Belgique pourquoi Belgique akozwa etumbu kesengeli ke mboka Belgique ezala paralyse ezala maladi oyo mpe betumbu ya bato nyonso wana oyo bazalaki basemeri ya trouble awa na Afrique bapeyi wana esoki kozwa etumbu bakita bamata ke makila ya roi Vitakanga makila ya papa Mpadi
bamakila baliwa ya mfumu nentsakunivunda kokangama ya mfumu kimbangu 30 na boloko boyeba yango ke makambo na nesili te. La guerre est commencée mundele na loposo moyindo. La guerre est commencée. Yango wana senyo pardon tika baloji wana zoke zo sema biloko na bango po tangu biso pe komi tango to sepela to seka bango to longo na misala makaso basalisaka biso tawe komi to sepela yango wana tuzo kota susu ba maladi wana kati na biso po ezolanda ba lien ya ki spiritualité ya ba magie ya tuzo mona kake po ndi mobola na kufi te bongo banika ke okinga mtu mbongo ni mtasani ya kufi po ndi bande libongo po biso na babola na to kufa nanu po to ça pour se sécuriser te to ça na protection te mais bango na protection mais mutambola wa na kufa nanu c'est que likambo ezali lien esika to zali bana Afrique bana mboka ya Congo to lala pongi te pona mabondeli maladi oyo ezokota na bandako pe kokota na mangomba pona ni ba lien oyo ezali ya nini ya satanique ya ba contrat oyo ba gouvernement na biso esigné mabe mutu ndenge azabu ya kotembe na l'église porté te akotime benkaka te l'église ya magie te po yeboko pouvoir na pas comme gouverneur atoki na magie blanc kwa koma député atoki na magie blanc soki tolobi ke toza bango na gouvernement ndenge bazali wana peut-être ezali kaka na 100% mona kaka 10% bakobimakaki bazwi na kibonzambe nyonso etikalaki bakendaki na esika songolo esika pakala mpo basala nini mpo bazwa ntango sikoyo gouvernement na biso eza kotambola na loge ndenge nini bacontrat na maladi wana ekota ya biso te taki eza maladi na biso te bosutuka eza maladi na biso te eza maladi na biso te eza etumbu ya bamindele bazwi yango ndenge yawe apesaki farao etumbu na ntango ya kala inaseki lisusu mundele ntango papa na ngai yebisaki bino ke un jour biso tokoma lokola bino bondimaki te bokanisaki bino bokotiaka kokufaka te lokola bantaba bokanisaka biso nde moyinde eseki tokufa lokola bantaba nzoka te bino mpe lelo esali nini ebalukeli bino botika ngai naseka nano mundele mwa moke mpo mundele mpe moyindo asilisi ye mayele ntango oyo esengeli milimo ya bakoko na biso oyo ekangama na Vatican elamuka mpona kosala vengeance ekotela biso bana ya pepe congolais to ya Afrique oyo totikala awa tolelaka butu moi ata totangi ndenge nini tokreaka na biso eloko moko te ata tozongisi ndenge nini tokosala eloko moko te ata totangi tosilisi tozokoma ata biki mai eza kosila te me ezali no kaka pamba mpo na nini milimo oyo ya bakoko na biso esprit ya kokreye oyo ya sagesse ekangama na Vatican yango na sinale kaka bino ke Vatican kala mingi te bokomona ngo ndenge koningana bapapi bokomona ye ndenge akolela bokomona ye ndenge bandako mosusu bashambre mosusu ekozika ke oyo kantumwa atelemi alingi amene komba contre Vatican na esi bino alingi amene komba contre Vatican soki bino batata oyo bozali batika bino likambo ya mfumu kimbangu mpe bapapa mpadi batika bino likambo soki pene ya solo boka korevendike te contre Vatican yebake mwana oyo atelemi etake ntumwa azokose venger contre Vatican mpona makila nyonso oyo bakoko na ye oyo bamissionnaire batangisa yango ngina bake mpona longa ya solo nasengi polémique te ya solo nasengi ka tozala ini nasengi mangomba nyonso ya papa Simon Kimbangu biso toza kolela bikombe ya papa Simon Kimbangu mbongo mais tolingi kokufa mpona papa Simon Kimbangu te papa Simon Kimbangu ye wana nde population eza kotala biso elelaka butu moi mpo batikelaki biso nde bango towelela bango tobundela bango mpo esika bango basukelaki biso te tobandela mpo biso te kosilisa likambo oyo te oyo banosu bakosala nini bakoya me na ye sonoke nakomene komba contre Vatican ke liloba ya suka ke baeglise catholique ekokoma baeglise oyo ezali ya molimo santu oyo ya bangunza oyo nalobi likambo oyo bokita bomata lolenge elobaki nango roi Vitakanga kani kozingila kia kukia Kongo itadika basu basinga donc ezali likambo ya motuya bolinga te baeglise catholique ekokoma baeglise ya bangunza bolinga te esika batie bagrotte oyo ezali ya basirene ekokoma nde esika bagrotte ya bamama Kimpavita ekokoma nde bagrotte ya bamama ndo na nzinga ekokoma bagrotte ya bapapa Ntomanto Alane bolinga te elobaki papa na nga Daniel Dakundima ki viva vera
ya solo likambo ya motuya oyo koningisa mokili ezali koya yango wana esengi ke Afrique debout longwa na pongi maladi oyo eza ngonga oyo eningisi biso esengeli totelema yango mpo tochasse yango esengeli kaka tobwaka baloge nyonso toza na yango parce que ezali kolanda makila tomonaka ke opesi mwana moko boye ndoyi moto wana azalaki moyibi ntango popesi ndoyi mwana popesi ndoyi nini moyibi donc maladi eza ya biso te ya baafricain te nayebi no vérité même baafricain meme baza na bango na bapoto kuna bakoki kokufa te soki nango bamagie bila te soki nango balogi te bakokufa na bango te mpo ekili oposo na bango ezodefendre bango ekomi nzambe loposo moyindo adefendre yo tozala pose tozala mpenza pose makambo oyo makambo eza koya mbonge eza koya ya solo napesi mpenza bato nyonso ke botelema Afrique debout na telemisi Afrique mobimba pe na telemisi loposo moyindo mobimba esika ozali na continent d'Amérique na continent d'Asie na continent d'Europe na Océanie na Afrique na lobika peuple africain debout telema telema tala outi wapi pe okomi wapi poto zwa kimia kotala su porte-monnaie magique te na bonga lelo mundela ibika kobomso lelo ma vie eza mukuse tango kufu kokende wapi eloba papa na ngana ngenda lobaki akotela bino kiti na balabala esika bokolekela ekozala te ya solo na yebisi bino likambo oyo biso nyonso totelema na mabondeli totelema na mabondeli ata satana asali likambo na ye mpona kosala ke mangomba ekangama me nzoka nde na kati ya ndako akangi mingongo na biso te tokosambela kaka basali effort mpo babebisa réputation ya Congo basali effort mpo babebisa réputation basali ya nzambe kasi erreur basali eloba nango osenge nanga lor mbongo ke batikeli biso motema mpe batikeli biso voix mpo tosali tobondela todefendre peuple na biso todefendre peuple na biso na makambo nyonso oyo azali komonela passe soki balobi tosambela te en tout cas bakangi voix na ndako te bakangeli yo mpe bible te bakangeli eloko moko te si batikeli yo motema na volo mposa nini osambela yango wana ete biso nyonso basali ya nzambe tozala debout ndenge totelemaka na babalabala toza koteya na ntango eza ta ya kotelema ya kosambela mpona kolongisa loposo moyindo mpe mpona likambo ya mpampuki mbangu ezwa nzela oyo batata batikaki bandeki bazwa nzela mpe banyata na kimia nyonso mpo ete balobiki ye moto ya liboso oyo asalaka nzela anyokwamaka kasi oyo alekaka deuxième tour ye anyokwamaka te mpo si basaleli ye biso batata si basalelaki biso esi batikaki biso toza kokontinue tobongisela mpe bana na biso mpo esi toza kokende toyebi te mpo kuna toza kokende biso banguza tozala bayele mpo kala mingi te biso toza na ntingulu ya mabe ese kuna kote kokende olonaki pondu olonaki nguba olondi masango te manyoko namoni nzela ekomi kokoma mokuse me nzela eki monene me nzela ekomi kokoma moke mpe mokuse nzela ezalaki plat me nzela ekomi montagne epe ekomi moseru ngunza sosola esika nyonso ozali meme na se ya mai meme na se ya libanga meme na zamba lamuka milimo ya bakoko na biso elamuka mpo esala défense na mboka na biso oyo ya Afrique yango bango nde bakolongisa biso bakamata sirene wana oyo atelemi na mai mpona kobwaka bamaladi wana na Afrique bakoko na biso wana mpe bazongisa ye bakonzele kosibi baconséquence ya maladi na bango yango oyo nazalaki nango mpona koyebisa baafricain nyonso to loposo moyindo nyonso ezali yango wana nde napesi bakonzi nyonso mbote oyo bazali kosala nzambe na kibosolo bazali kodefendre loposo na bango na kibosolo napesi mpe mangomba nyonso oyo bazali kodefendre likambo ya kibonguza na bosolo na polémiki te na kofingana te na kotiola te na bokabwani te po elobaki ye moko mpo sikoki mbangu ntango ayebisi bamindeleki en tout cas ya solo un jour biso tokokoma lokola bango mpo bakomoka biso me alobiki ata baza konyokola biso kasi toyina bango te ndenge yawe na likolo ndenge azali kolobela biso toyina bango te ye moko papa moto alobaki yango
mais biso ko yina wana eye pa na biso mo bangunza ba africain nyos wana mundele lamuka na pongi lamuka tango koti le 31 décembre wiki année 2020 c'est année à prise définition que nzambe na dikolo Dieu le créateur alors a pris définition nyos na bato sa Afrique alors a pris définition ba pays nyos nous sa Afrique et ça a été biso ba africain to kabwana bato ya biki baza ba sema trouble awa na Afrique to biso to kabwana ba yeba ke etumbu na bango ezali koya plus définition ya wana biso Dieu le créateur ya le poso moyindo atelemi to banga te oui doit bien nzamba za moko po ya nzambe kaza moko akasa pesa ki kaye tu eza ndenge moko pena biso na mundele esengeli pe mundele azo etumbu po mundele la kisi ki kaye na ye ki kaye na ye mundele la kisi yango po biso to matina montagne ko tumambeka yo to ko tumambeka na ndenge mabe nga ko tumambeka na ndenge malamu oyo moyindo nzamba pesi mabeleni ya kitoko yo mundelo lati esprit ki kaina oya ko bundisa biso obotola yango ozwa yango nyose koma yo nyose do identifier yango ekomi na kombo na yo esengeli nzamba pesi etumbu parce que biki mwana oyo aza lokoso esengeli pesi biloko ebele oyo ke akokosilisa yango te po comprendre ki po ki lokoso esila ne mundela ko nzambe za ko pesi etumbu yango wana oyo nazangi nango pona kotalisa bana ya nzambe en tout cas naza debout ndenge na telemi bangunza nyonso batelema ngai na telemi na ngai te pona luka jeep na telemi na ngai te ke pona luka lupango non mpona za na ngai na ta mingi te ya ko vivre na mokili oyo naza na ta mingi te ata na sumbi lupango mutuka na kotia yango wapi maintenant na posa na défendre cause oyo ngai na yeli oyo nazali envoyé spécial ya mfumu Kimbangu nazali envoyé spécial ya mfumu Kimbangu olinga te nazali envoyé spécial ya mfumu Kimbangu oyo papa alobelaka oyo papa atindi oyo papa aza kosalela yo soko kotiola ngai okotiola nga po ozali mutu ya keto soko finga nga po oza mutu ya keto mais ngai na fingi mutu te na batu ya loge na batu ya lokuta nga na pesi mino kaka kembote na kombo ya nzambe mokonzi ya bule to bongwa na koto défendre ki bomone la passe ko mikolo ya te mona so passe te na kombo ya tata pe ya mwana pe mosumoni mosanto amen.